Mbote na bino, eza wa bino mama Henriette Kilumbu Shembo TV. Bokota bomi abonné na Henriette Kilumbu Shembo TV, masolo eza wa. Oyo eza tele realite, lelo mama Henriette akolia pondu, pondu kaka ya mai mai yango wana, mwa pichard na kati. Tosali totie pondu na kaka mafuta mbila, matungulu, ail, mwa poivron, mwa pichard tobwakelaki. Oyo eza kaka tele realite, eza émission te, bota kaka ndenge makambo ekendaka. Oyo bino mo boyebi mbisi oyo eza mbisi ya ngolo ya mike mike, mbisi ya ngolo ya mike mike. Totiaki yango na kati ya mai ya mungwa ya mwa moto, mungwa wana mungwa mpenza ekoti na kati. Totie mafuta na nzungu, na kalinga yango, kokalinga kaka na matungulu, nabwakela yango ma ayi mpo esala bien pondu alu mai na oyo mbisi oyo bozomona yango bien elengi oyo wapi. Ntango ozolia mwa pondo ya maimai na oyo bokati na moko kiling, oyo mwa thermos eza na fufu, eh? Fufu na biso yango na kolia nga moko te. Fufu yango oyo eza moto. Baya mwasi batunaki nga fufu yango bokangelaka ndeni? Tokangaka na chasse. Eza te chasse oyo ya kosomba na shop. Oye omoni chasse oyo bino nyonso boyebi yango, baza na poto na banzi mpe na Afrique epai na biso ezali chasse yango wana. Chasse nde sikoyo nde tofungolaka naza loboko moko, ozwi fufu okangeli. Tomeka na kofunga so nakoka kosala yango liboko moko. Moto moko abanda kotuna nga, azalaki kotuna mpenza, azalaki très important. Alobi ke alingi oyeba ofongoli chasse boye, somoi ndenge chasse oyo ezalaka. Ofongoli chasse, otie awa, tosi tokangi. Ozwi fufu, olongoli na moto, okati ata na luto, otie, ozwi, obaloli loboko moko. Please, okobalola yango, osali yango forme ya kitoko oyo mponga naza loboko moko. Bomoni ntango okobalola yango boye, ozwi sikoyo otia yango mpe forme ya bien. Soki olingi osala yango mpe forme ya kwanga, okosala yango forme ya kwanga, ezala kitoko. Moto akozwa bulu na atie na sani, okati. Ntango osisi kokata, nsima otia yango na thermos. Ntango okofunika fufu, okanga moto. So moto alingi ozwa bulu olie ekangama na maboko, eza déjà na kati ya plastique. Plastique yango bomoni yango ya te, baplastique oyo tosombaka oyo ya shop, oyo totiaka biloko na freezer te, oyo tokangelaka babiloko ata soki nzungu eza na mofuniko te. Chasse nde esalisaka biso mpona kokangela fufu. Okoluka mpe chasse mosusu, ma ezala technique na mwa liboka pilipili yango wana kuna. Bino mo bomoni, nalakisi bino kozwa boule moko ya fufu, otie awa. Omoni mwa boule no ya fufu, ça dépend forme okosalela yango. Otia, ofongoli chasse na olie na mwa mbisi. Bokotakota, bomi abonné. Mwa mai ezala, soki omelaka mwa vin na yo, omeli. Soki masanga wana etali wana, eza vie privée na yo. Olie, ozwi ntango kozwa fufu, ozwi, okangi mpo bamisusu mpe bakoka kolia na thermos mpo esila moto te. Bokotakota, bomi abonné par Kilumbu Shembo TV. Sans oublier kopesa mbote na sponsor na ngai Olivier Bizau na kati ya Canada, na Toronto. Aza na somo ya aza na somo eloko atelemisi na kati ya Toronto kuna na Canada. Atelemisi motala eba mobimba ya nini ya garage. Ye moko aza wana. Soki olingi service ya mutuka na yo, soki olingi kochanger moteur, soki olingi kosala kotia, soki kochanger couleur, bokende pa Olivier Bizau na mon producteur na kati ya Canada. Aza na garage tala monene, bokende. Napesi bino mbote. Bonjour mon producteur. Kala te azokita na kati ya Australie, akosala makambo, aya na bapareil, bamatériel ya mama Henriette Kilumbu Shembo TV. Ok, see you, bye. Bokotakota, bomi abonné. Mwa pilipili yango wana ezomonana kuna. Mama Henriette Kilumbu Shembo TV, oyo télé réalité. Mwa mbisi moke na ndeko, otie na monoko kati, otiango na pondu. E abonnez-vous ya boye, ozanga ya mobali, ozanga komi abonné pa ndeko no mama Henriette te. O mikosi baya mwasi, bomi abonné, bokota, toza.